Merci beaucoup, toujours dans cette émission d'émission Infidélité. Merci à mon boss Richard Madeka. Merci à ba onyo soba linga kafe finzeba. Merci à ba onyo soba soutan ba soutenir na kanga l'émission ya infidélité. Les lo na ye pana bino toujours na kati émission infidélité pona ko senga pona ko lela. Na za vraiment na passe na motema na senga au secours et pana bino kandi na senga ka toujours na ba remarque na ba félicitations na bino na nyonso melo na ye pona ko senga vraiment li sungi rapidement bomeka ko edenga ina li solo oyo. Parce que les solos ils ont vraiment pas si macas ils basent la posa vraiment basent la posa y a solution na kati les solos oyo ils ont les cana couple monko sobo landi nanga vraiment les solos malé malembe beaucoup zalawana pe beaucoup zala décité bolanda nanga malam malam na les solos oyo avant ya ko présenter les solos nangaï na ko présenter bino avant non ben invité nanga on a zana bango na plateau na journal lelo na droite nangaï na zo présenter bino Nathalie, bonjour Nathalie. Bonjour Maman Zeba. Na gauche nanga na zongi lisusu pona ko présenter bino. Bonjour Nicole. Bonjour Maman Nangaï. En tout cas ba onyo so bazolanda biso monde entier passé par là boyebi bango bien yakolo bakutu mingi zate boyebi bango vraiment bien na musala kitoko basalaka boyebi bango vraiment kitoko makasi na ki na bino vraiment na mukuse na lobi na zo senga vraiment aide na bino na zo senga lisungi na bino bo sunga nga vraiment parce que li solo oyo eza na posa eza vraiment na besoin batu baza na posa boya boya bo soutenir bango pour soutenir bango na ba réponse na bino na ba idée na bino ce qui va koki ko sala nini ezala ki na garçon moko bola ndanga vraiment bien bien ezala ki na garçon moko ezala ki na ye garçon simple comme batu nyonso atanga classe na ye tanga ju diplôme na ye d'état aki na université akomi na GD akati na ye classe parce que makoki ezala ki te tango makoki ezala ki te ake na ye koluka musala nzamba sungie aye kopesa ye musala na station akomi na ye kosala musala akomi na ye kosala musala na ye asala musala na ye azwaka mwa mbongo na ye eye kosala peke ezalaki na lafi moko atangaka klase fi wana atangi klase na ye asilisi lisonse ake koluka musala tango ake koluka musala na banki eza histoire vraie bandeko nanga bolanda nga vraiment tango ake koluka musala na banki koko makomi ayokutana na chef directeur ya banki tango ayokutana na directeur ya banki akoti sur des mondes na ye directeur a répondre à bi problème eza te oza na posa musala okozwa musala me naza na posa na kushe na yo soki na kushe na yo na koki ko engager yo la fille azongi atali gauche droite abi ah naza pe na via passe et comme maman on peut n'élonguité dans un short salaté na cédé kaka et la fille andimaki a cédé ba coucher na papa wana tant ba coucher na ye papa na ebsabi aux engagés secrétaire ya banque et puis ye bakango lelo auto sali bosana to tikala komona na te vi mubimba tikala osala musala na yo bande kuna ngafi pe ayozo musala na iwana asomba bandaku asombi ba mituka fipe nza komi na vimo ya kitoko makasi eyo sala un jour la fille azobima ma campagne po azonga ndaku mutuka na ye ezwaki problème juste na station dans la komi na station ale le gars bandaki koteka essence amonier tanga amonier ayemba mpona ko ko edeye a aidé à tout nier tant de problèmes ni ya bien comprendre ton dieu piné nanga ils ont un problème tonton wana mika ki kosunga et tellement mon ami le gars azaki gentil envers yé aye ko sala ki moi relation mon koyo ko créer mi wana le fi a commencé à bimi musala fali kaka na station pour asomba essence ce qui tonton azate asombe essence te faze la kaka ti relation pe yo ko la balingana ki na bango ton ba yo lingana bolingo vraiment ekota ki pe koma ki bien makasi e yo sala ke mwasi ayisi mobile netika musala na station na zolo musala place nga na salaka tango yo zole pe musala bakomi kokumbela kitoko mbala ayisi mwasi na efo na sanini na bala yo e yo koma pe na famille bakie makamba famille bakie pe libala o civil ba pe sibiloko nyonso yo koma air ya religieux mobali azana noko na ye libanda ya mboka noko wana aza numero 1 ya famille na bango noko wana ye nde
yende penza noko ya fami oke soka lobili kambu ya ngonde tikali ayebisi abino chéri noko na ngai senga na religion emso fo azala meto sito fixer date maye jesus samedi soki noko ayete biso to salika alibala noko yo benga ebisi abino nazana nzela na zoya bandi kona ngabula ndanga vama malamu malamu toujours na katia lisungi na lisungi na zo senga bino na kati ya mission infidélité bo sunga biso bo sunga couple o bo pesa bango ba ide soki ba koki ko sala nini na zo zela ba question ba réponse na zo zela lisungi e uta na maboko na bino e yo sala ke ba komi pe oh libala e suivi les sala ba pesi makamu nyonso jour ya religie e komi ba komi na bango pe na église Pasteur Pewana Zalaki, monde mobimbe Zalaki, toujours na katia sal. Et au salaki, nokwa yo koma. Noko koma komi. Abino koma nanda kute fona koma mbamboko na sal place mwananga azo bala. Bakompe na sal kani ba pasteur batunaka. Nana kotele mela libala oyo. Noko alobi mouto atele mela libala azate. Mouto atele mela libala azate. Et si li mwasa zaki na se avali. Balati sani pe balionsi. Tangu kaka balatani balianse balobi malobaka ndenge zalaka mobali alongoli mwasi voali ka ndenge komarake ye oyo mwasi atombola liboko po alakisa monde entier ndenga bali ka ndezaka abwaka misu amoni nuko wana oh nuko gangi abi c'est pas possible nuko abimi abi libalo ekoki kosala mate bon lokola deja pasteur apambola apambola ki balwute ki da civil choisa ki te da babala na kibaki na ndako Mobala ke pano kuna ye. Noko problem nini? Noko alinko lobate. Mobala zongi e pa mwasi. En tout cas fete na butuana eleka ki vama malamu lisusu tendenge fete senge laki. Siko etomba komi na ndaku, mobala komi kotia mwasi malalaise. Mwasi a ebisi mobala na echere. Tango avo balanga. Nazana lisolo moko na bete la yoke. Muto achanga na msala. Eza tonto moko na bimaka na ye. Na banki yende mtapesanga msala na fona sala alors tonto yango yewana noko na yo sikoyo atabino moko bande kunanga mobali pa lo biboye ah mobali yo yapesa msala za noko nanga seke libala ezali susté mosalo bi o oh, libala za susté na ndenge nini waneza le passé nanga noko pe alobi libala ekozala lisusuté yango lelo na bengi Nathalie Azawana concernant nga ndenga mopena Nicole concernant nga za awa pona to partager li solo oyo na bino na zongi e pa Nathalie na za sir Nathalie o landinga vuma malamu malamu na li solo oyo na wuti kobeta mama na ngai na yebite oyo kyango bien bien na yebite ba obazo landa biso parce que mobali azo tuna kompe mosa azo tuna azana posa mobali na ye alinga ka mobali na ye mingi conseil nini boku pesa na kupe bazolanda bino ah merci a fifindi ba et sa patience et sa parce que par na biso baluba so na zonga ka mingi mingi donc lelo vraiment na zonga vraiment na mboka donc lelo to luba likamba bo mboka po to kobosa na ngote nzamba za mekuti meza Donc, nzamba zali kuti mi pe zali so na zongi na mboka na biso donc ponga pe na muluba noko wana pe yangai noko na yangai ya biso ba luba vraiment donc o ya ya bali wana ya na biso en tout cas na tali vraiment ya na biso noko na ngai sko ba bali mwana mwasi mobwe ba yeni pa na biso bimana noko na biso ah fifi fifi ya ya e ko sale mandenge nini muto amona bolumba noko amona pesusu tala biloko mususu to pakola ngo mafuta te o eza le passé nzamba oboya nzamba kobongisa te to pakola ngo mafuta te nzamba lobito osala para nzambe to osala para kutine parce que nzambe ka azalaki yemo ba koko bazate pwani to tuta liboko to nzamba ba koko pwani OK merci mingi na landi Nathalie balobi Nathalie yonde Nathalie ngalula Nathalie lobi na par na ye e ko sale mate poli bala fwesi la po ndezana tozongana na kutimi kande bino mobolandi to ye pa mama Nicole Nicoleta balobi mwasi mwindu yonde makambu na sije oyo bandi kuna biso bazoluka lisungi o bazotala biso okoki koyebisa bango nini Mwasi wazolela mobali na ye wazolela libala na ye mobala lobi libale kozala teno ko palobi libale zate ozoloba nini Webi na seki na pourquoi na seki
ce d'otali noko hein baye banaki avant nande ko mwasi et puis ezaki te ke bazaki na ki copinage mon o ezaki durable donc ezaki kaka ba leki na bango Il y a un contrat qui est un contrat. Donc, à quoi ben, à ben non ben, il y a non pas ni kuna la carte. Oui, parce que Bible, parce que ça c'est la Bible. En tout cas, si on a des choses à la mongo, on a la Bible, on a les salles matées. Oh, nzeba, au moins il est là. Tu commences le bama kambu, sous tika kato loba. Ndeto zaboué. Ce qui vraiment au tali vraiment. La normalité vraiment au tala vraiment monique oh vraiment nous avons comme nan bali moro ya ta mosina jamais non ça c'est pas toi qui me dit merci une surtout ngabiso kutu po ya na mobali wana ya na biso ya fiston ya mobali o bolo ba wana noko na biso papi e ko sale mandenge nini e ko sale mandenge nini mwana kasina tala bilo msuto moni ngai na konda ni mwa si wana suko Nathalie na boite parce que ozo lobaki ozo kondani mwa mwa si wana parce que lelo peyo poza mwa si otambola na vie et ko arrivé pe un jour yo poke ko ya tana maboko soit ya cousin moko boye ke boye bana kati avant et yo tombe pendant que mobali olingaka mingi ya libala na le passé yo tombe bien asa penda ou bien nde ko penda ya cousin na yo to boye nit c'est que yo po boye o to boye nit kasi bon cousin nga na bale nde to boye nit Parce que na rotala ke mwasi azu mobali o a façonné akuta sakina e côté que sens ye mo a façonné ka tena musala le problème ke noko o ane zakili kama noko noko c'est le cas ki nango ezai na ka noko zakili ko la pon na ye noko zele ko a pon ke pour que ye azu musala comme que azu musala azu mobali na ye ya noko ni noko ko tikete noko za dana fo ene aza na bana fait tika e Non, c'est que les gens qui ont fait un peu pour abonner à venir, peut-être que les gens ne sont pas en salade. Prévenez, non, c'est que les gens sont en salade. Et ça, moi, c'est que les gens sont en salade. Oui, oui, oui. Ok, mais abonnez la pardon, abonnez la pardon. En tout cas, vraiment, merci beaucoup. On a dit que nous avons contrôlé notre langue. Mais quelque part, ceux qui nous ont dit Nathalie, Nathalie, quelque part, au moins, tu n'as pas quelque part à ma bé. Parce que les londes de tous les jeunes filles, il y a 11 mois, les londes, ce que vous avez dit, la plupart des amis, ils sont fiancés. Les londes, ils ont été mon snack et ça, là, par rapport à Yanni. Parce que chef, mon cousin, il n'a pas eu ça, ceux qui ont engagé quelque part, il faut que vous ayez un peu de temps. Mais ceux qui peuvent. Oui. Pourquoi que vous avez un peu de temps, le vino qui est bon, il y a un peu de temps. Ok. Professeur Mobo, alors il faut à côté, il faut point. Il faut bimanae. Mais Nathalie Kakirabi, Ok, merci beaucoup. Ok, ce que nous avons tourné, nous avons tourné dans la biseau, de part, dans le nord, dans le sud, dans la biseau, nous avons tourné dans la biseau, réponse n'est pas de couper ça, dans le bala oyo. Parce que mon bala lobi ke, aza na posa ya mwasite. Mwasa aza na posa ya mobali na ye. A lobi, a sala ki ango,
na volonté na été ezaki ka juste passe moto salaki kwa zo musala siko yo lelo tale lo koyi siko yo kangiyeti le passe yango kangiye nana kosio wana ya na biso tina bandela na biso ke wana ya na biso wana sami na ngai divorce za lantela en tout cas wana ngeza wana nenga ici baleki dans la civil baleki na religieux ba pasteur ba pamboli et comme il trop tard ba rosa divorce pour la ngai papa tala zala reconnaissant na moi so abimi sur o longolio na tenir salité wana ya relata ya essence a longolio na ngoti ka bimi so nzela papa za reconnaissant ko boya moi so noté pour la noko noko sala vie na ekala azala moi c'est pas en 80 ans so combien ça sala vie bana basi ba kola yo ko boya moi si na ote likola noko nao ye noko faka zolo musala. Ok, merci beaucoup Nathalie, pardon Zela. Ok, Zela, Zela. Et quand on a mon grand dans ce micro, pardon. En tout cas, merci Mingina ba obazo landa biso, bozo yo ka vraiment li solo ezaki toko makasi mais zo pesa passe na motema. Mais quelque part pe na omuna, on dit quand Nzambe ndé parce que soki ezaki ke ya Nzambe te balinga ba komatina ba niveau na te. Pourquoi Nzambe akoki ko ndima à permettre beaucoup matin à niveau wana aller les lots après mariage il y a problème oyo et comment est maman Nathalie où est l'ingé bima na mungo wana et bima siko bat ba oba holanda biso ba yoka ya fifi omoni toganga na biso tolo banyoso mais quelque part et ça passe pour anin ba fille les lots to biso ba fille les lots to mi benga to ena vitesse android était ya biso. Et pourquoi qu'il ne cas la salamo pour intérêt? Non. Ce qui peut au boy qui kobimana noko wana, ce qui peut ndende mamana na loba noko wana sala déjà kala. Nzambe nga sungel nga zwa kam sala. Soka zaleka ya nzambe nga sungel zwa musala. Ete ya biso ba jeune fille lelo to lingi via android. To za $50 mais au quotidien nzela kabela $500. Ozo vertige au koufa, ozo AVC. Ok, merci beaucoup naba obazolanda c'est que peut na profiter par rapport ya ba file lo internet oui. Parce que tozo mon appelle lo na internet moi ça za na mibali 80 oui. Aza na mibali 120 oui. Et ça peut mabe parce que ndeto lingana kana ba internet ou be basi bazo lingana ba internet ba e bakate na lingi noko na lingi cousin na lingi tonton na lingi noko maman, papa leki ozo mon atake quelque part ezo créer ka ba problème à mon école bien si wana ozo pe sa conseil oui. Na batu obaza mais ceux qui na ko landela histoire ndeko na nga moi si et ça, azalaki na papa, azalaki na jeune garçon. Ezalaki papa, azalaki avant. Oui. Et papa n'aime ta pesa qui est moussala. Selon de mon lobby na biso, oui. Papa pesa qui est moussala. Oui. Et moi, si à mon papa lobby, que ezaka rapou que na aide auto sangana et tout, papa kenda na e. Oui, oui. Si moi, c'est kokuta na mobile, au mote manae lingi, l'homme selon mon cœur. Mote me tout tanye. Akouti moi, si mobile pesa salité, mobile azola te blamba salité ya kabira. Hein? A longole on a façonné à tena moussala. Si go, ma belle, moi, si pene za wapi. Mobile ya façonné. Ah papa, comme quoi moi ça te pose en malédiction. En tout cas, merci. Ni les sans effet. Oh, malédiction est tata bantou mabango. Malédiction ça cause ni les sans effet exoité. Voilà pendant grand frère n'a ni les sans effet kotati. OK, merci beaucoup na batunyo so azola na biso balobi mimi autrement dit mimi tumba mama na Bénédicte na Nick mimi tumba mama na Nick na Bénédicte yaya vraiment ba conseil ngo yango yo nazo zela vraiment conseil na yo nazo zela vraiment soutien na yo na li solo o parce que zo sala vraiment pasi makasi tala yo ka mama Nathalie na onyo so leki na kati li solo oyo lelo vraiment entre ba fi nanga pe na kati tozo sanga na miso nyoso conseil nini ko ki ko pesa na ba fi oyo lelo ke akiko luka musala soit a sacrifie nzoto na ye pozo musala ozo linga sa n'importe quoi pour engager quelque part tala le sort et comme l'inde ko o parce que ayeba ki na ete asala ki n'est pas une volonté na ete ezaki ka juste pour na passer zo musala mo parce que papa na pas ki na mobile na ete a proposé que le moko asala ngo ya salon ka pozo musala mais le lotala tala le passé na ye et yo ko lata ye lobi na vie conseil zo pesa na ba fio lelo pozo lelo ko fa ka banjo to fa te ka ntoto conseil ko pesa ba fi ya fifi na ocho ye biso awa biso ba fi a lelo to lingi vitesse android kande na ocho biso ake so to tala ngo mingi eza na biso ba étudiante ba tolela android makas ba tolela facebook na whatsapp google donc biso ba jeune fille ya ba android ba jeune fille ba université to lingara na za na ba papa ata set moko apesinga mbongo ya bourse moko apesinga mbongo donc
Ok, merci beaucoup. Binomo Bozolanda, Binomo Bozoyo, car nous avons maman Nathalie, nous avons une paix, maman Nicole. Conseil Nini, au coquille coupé, ça va jeune fille à l'élo, ma jeune fille au l'élo qui aime soit qui est au Luka Moussala. Ba proposer fois bimakana mutu wana poza musala soit fois bimana mutu pour engager quelque part. Conseil Nini, au coquille coupé ça. Na ba jeune fille l'élo parce qu'elle est passée à mutu l'élo et landier de ezopé ça vraiment pas si makasi. Bon, conseil non pas ça conseil boy. Pour nanga vraiment nanga nous on n'aura pas fui wana. Oui, mutu so azan a via passé, hein. Batelo vraiment hors na table, le colat table. Ezan ça peut maîtriser oui. Eh, yo mo o le ben onze ba. Eh, suko ezan ti moi de konanga o a moi si. Ton ba proposer le ko ya mutu mo boya, tata na tendinga lo bana, a boya ngote. Se ba tseki a boya te. Alors comme kazo ki mama nazo ke nazo zonga o basi bazo perdre pona ba papa mikolo po banini ezala ngo banda na bible tozo tala David na ki mobangene balukela ke lenge po ay bana ko jenurier elenga za ki peme na David tozo tala kuna kaka na bible tozo tala rite tanga yena na mi na amemie abi alaki se fasoni okoko pakola mafuta fasoni okoko lala roza be kende di bosa boaz boaz za ki na aja rite te za ki no konete kutu fiska za ki papa ya mobali na parce que rite abota na mwana na ngeba kufa kikuna na mboka Moabit bomoni donc ezala ngo maka mwa kala so mwa mwa so asali pa mama papa tabola na nga ya yo tata oyo tika mwa mwa sa bata vana na ye babala na mobali na ya jeune generation na nga fasoné ndeko na cha zolo babongo hein azo sepela po le londe kona comme na mbongo maintenant ndeko na zaki na so bwa pe azo tika babala ba kabira wana ye Natalia zala kite azo grand frère non mais Natalia zala kite. Ok, merci beaucoup en tout cas tozo ki ende vraiment le lo toza vraiment mwa c'est moins rapide parce que ministre monsieur Komoko Manasuka Nathalie bon lelo ozo pesa conseil nini na ba chef ba directeur ba prof ya université o bazara ke pole lelo a pesa mwana ba point a komo proposer mwana ba tfona bimana ye donc en tout cas ils a passé au kokende vraiment na mwamba mwamba parce que trop mi da kochite yanze ba ils a passé hein ils a passé. On a toujours adressé vraiment nos chefs, nos professeurs, bana ya batu bazoya université ko tanga bazabi langa na binote. Et le lope oyo yo posa na mwana na yo akoluka musala papa moko boye. Soki papa wana lalipe mwana yo sepelate. Et bototika ba mtu soka yena mayele na yo atangela na classe yo luka musala. Pesa yi musala ni vwa mayele na ye. Et non pas pesa musala foka obima na ye. Pona nini yango to kuta lelo makambo to kuta nango lelo. Ok, merci beaucoup maman Nicole. Conseil nous copie ça n'a pas papa le lingue à boire. Les lois commis pour jeune fille. Attends une classe n'est normal. Mais à quoi mon banque est colo comme ça là. Bah diplôme est commis pour tout le nanda. Pourquoi? Mutaza kutu marié na alliance. Ah ok colo comme ça là. Mais au mona pas en musala faut pas proposer le mot bon. Maman Nicole, donc yo zo encourager na yo que même moi ça le bala. Pardon malembe we. Ok, na zo zo ngapeka na na zo zo ngaka na maloba na yo. Nathalie soke zalaki nga sala ngu. Siko ngana tuni par rapport ya conseil ba papa wana. Ba papa na conseil non pesa bango. Non, mais non, je ne suis pas là. Si papa est bon, je ne suis pas là pour soigner papa. Je ne suis pas là pour soigner papa, maman. Je ne suis pas là pour soigner papa.
pona mno bomoni ke bobota bozwa bana bokuma bale koli bino bokuma on négliger ma bala bokuma on négliger ba papa ya mwana ba papa bazo bima bango pa ba fioti fioti ba papa bazo bima bango pa ba udana ba papa bazo bima pa ba kamuke ba kana secret bazo lana ba biloko kana secret osel makam o yo mamo sala ngote mamo zo tina fisto ke ne ko servir papa na bino yo mamo e bazo ko servir papa te ma fisto ke ne ko bongisa langa mbetu ezala ngate mamo tika nyoso ngoba papa bazo sala betise. OK, merci beaucoup to comme presque na fin mission na biso. Ba ning batunyo se bazola na Natalie tu se sanga pour ma pada batunyo se bazola na biso boyo ki bino moko nazo zela ba conseil na bino nazo zela ba réponse na bino onyo so sana posa na ngafifinte ba toujours na quartier monsieur fidélité numéro na ngezela toujours plus 243 89 87 075 49 plus 243 89 87 075 49. Alors to comme presque na souka Nathalie ba onu so balinga ko ba Hollande na minute yo bazana poso pe samba gros bisous de loin ba onu so ba sepela kana yo en tout cas ba o balandio na onyo so bazoyoka mo ba bisous e ko sala bango bien wana to profiter kaka na pesi ba yanganyo so balinga kana Nathalie na bangonga lula yo na pesi ya mama Rosie ba ende bisko za na Paris mama Lila yo fort to bo sanité Isaac Balotelli R9 na Bundesmann na tongo hein y Allemagne donc to salongo kande to yokana yokana yanze bayo to solo la to salongo kande to yokana yokana e Simba. OK, merci beaucoup Nathalie. Na zongi na mama Nicole, moi libanga na bo onso ba linga kayo, na ya émission na yo passage obligé na bo sanité ba ba lela fort, magé mikolo ba lela ba bezo mona na été, pese la ba ngo ba yo ka kwa. OK, merci beaucoup na bande connaissance bolanda ka émission na ngai passage obligé, débat religieux et quand et bato bo s'abonner toujours na Marie Chapro TV et le na une émission à maman Fifi parce que monsieur un pèse nga kanda makasa on na kikoloba donc na loba mingi te na bike na loba na ba émission na nga mbote na ngai na CGJV Mukendi hein garçon bio talaka yo mobala mbinga na lelo fort mbote be mbote lisusu ebele pa ya mimi tumba mama na nik hein na peso mbote mbote na nga tridon mobutu na peso mbote betaka yo president o aza bolingo president mo aboga loko ayo na na mwana nga te mbote bele na le mandonga la mon papa ba bizo ebele bisiko za le mandonga la mobala bata nik nik na peso mbote ebele donc la mignonne mbote mbote bele la mignonne mbote bele oui pourquoi mbote na peso non le bela après na peso ba mbote ebele vraiment mbote bele na bande konyo surtout au balanda ka biso au balanda ka émission na bino ya infidélité toujours bolandango parce que bozo ba conseil ya bien na kata émission au vraiment na lingi bino ming à la prochaine. Merci beaucoup to comme vraiment na souka émission na bino kaninge bolinga kabalobi bo s'abonner toujours na Marisha Pro TV bo s'abonner massivement bo s'abonner vraiment ndenge zalaka na pisi merci na mon boss Richard Madeka papa yonde l'homme na pisi bambote belé na pisi mbote na balobi ye moko je vais mukendi achuda garçon moko bio je vais mukendi ba mbote na webele ya ngwana garçon mo bio na pesi mbote na ya mimi mama na Nick na Benedict na Cape Town na pesi mbote na ya mimi mama na Nick na Benedict na Cape Town na bosanite balobi ye moko si deji la baronne ye moko na Paris to sakande to yokana ki yo yebi mama na bosanite balobi ye moko la meilleure danseuse de Villanova balobi merveille Yamado Makengele, merveille Yamado Makengele, la meilleure danseuse de Villanova. Na bosanite balobi Eric Mukendi, le kamiti danse de Makambo. Gilen Kambi Force One, na bosanyote, la mignonne Kalanga, na bosanyote balobi le mandonga lande Makambo, mote maya nik, le mandonga lande Makambo. Na bosanite ba onyoso balinga kafifinze ba bébé Joël, maman t'aime beaucoup. Na bosanite mon pasteur Josué. Alors pour na suksa na souka na lobi yonde balobi ya zaza balobi le grand cameraman na solo soki toza bweza pona ya zaza yo fo umela ka toujours en gros na suki si suko libanga suka balobi je vais achuda mukendi garçon moko bio en tout cas merci beaucoup à la prochaine émission bye.